Veillée mortuaire, mpona veillée de prière oyo basalaka chaque fin de l'année. Mbala oyo mokonzi gouverneur alobi veillée de prière esengeli kozwa dérogation mpo na ye. Soki oza dérogation na ye, soki eza te, kosala veillée de prière te. Ata bacommunike bosala na lokuta, etali bino. Polisi akoya kotya bino maboko na materiel na bino na babafu, tokokanga yango. Nsima yango bokoloba oyo toza bandoki. Tolobaka chaque jour, bino nde bandoki, parce que botosa mibeko ya mboka te. Toza mpe na esengo ya koyebisa population ya Kinshasa ke mokonzi ya mboka, Son Excellence Félix Antoine Tshisekedi, apesi courtoisie ya une semaine de façon que police acontrôle mituka te. Bato bakovake na mituka na bango tranquillement, sauf soki ozwi bande contraire, obi ozwi sens unique, obi ostationne mabe, wana nde bakokanga. Makambo mosusu, botambola bino, botosa mibeko. Soki feu rouge, esengeli kotelema, mais soki ozwi sens contraire, ozwi bande contraire, ozwi osali mauvais stationnement, wana polisi akotia maboko mpe ke ofuti amande oyo esengeli. Tolingi kimia ezala na bafeti awa. Tolobi mpe makambo ya bapetard. Bapetard epekisami. Bino boteka bapetard, o Congolais, o Indien, o Libanais, polisi akoleka kosaisir bapetard nyonso wana. Yo mpe moto akobeta yango, yo papa, mama, pekisa bana na yo. Soki kaka babeti petard, polisi akoya, akotya bino maboko, parce que bato baza na makambo ebele mikolo oyo, batension, bato bakokanisela masasi, bato bandi kobangabanga. Esengeli tofete na kimia, tofete na botosi ya mibeko, akosa mboka kokende malamu.